naloba merci na nzambe na motema na ngai mobimba na bomoto na ngai nyonso Yesu yozala nzambe nalobi matondo mingi na yo matondo mingi nkolo Yesu matondo Mungu wangu aksanti sana baba aksanti sana Mungu Yesu aksanti ale kumama Yahweh kumama yozali nzambe kumama Yahweh kumama ozali Yahweh kumama likolo na nyonso kumama ozali papa soki nakumbisi yo te yayaranga ata mabange kobeta maboko yelelele soki nanetuli yo te shiloranga ata mabange kobeta maboko yokumame Voilà, bienvenue chez nous. Vérité News Télévision, c'est toujours un réel plaisir de vous retrouver à chaque fois devant vos télévisions, tablettes et tout dépend du format où vous nous recevez chez vous, dans vos salons de coiffure, dans vos maisons, ça dépend à l'endroit, à un autre. On vous dit un grand merci, grande de ma joie de vous présenter cette émission. Je m'appelle déjà, ou on m'appelle déjà, ou je réponds au nom de Dekare Bachia, l'homme de Boya et Makamboza, garçon 1m70 par choc, Kingo Mwambe, l'homme de Boya et Maramboza, garçon Maramoutou, garçon Mouye, garçon Anga Boya et Maramboza. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir, énormément du bien. Dekare Bachia, toujours là pour vous servir, pour vous divertir, pour vous informer, pour vous égayer, pour vous apporter la bonne humeur et la gaieté. On est là toujours pour vous servir parce qu'on dit toujours vérité officielle, c'est notre devoir, c'est de vous servir. Peu importe les difficultés, peu importe les fatigues, peu importe les combats, peu importe les difficultés. Bref. On est toujours là pour vous tenir compagnie pour, je dis toujours à Dekare Bachia, tu auras toujours là, toujours en relation que tu auras Tolinga Rabino. Un grand merci à tous les abakouks du monde entier, en commençant par celle qu'on appelle le numéro 1 à comédien tout. Na longo limu tute banda papa masumu. Si na comédien bimi lelo, mutaleka bango na rejouer, mutaleka bango na makambo, mutaleka bango na eloko nzoto. Ya kasila bisalu mamse, SB pomba ya scène. Bako lobani ni kuna, bako ndi bako pola ka ba ba ni mate. Si c'est comme la police, la nimikate. Mais c'est quoi ça? Mais wesh! Oh là là! Ça va casser cette boîte qui da Abuja Collection boy. Qu'est-ce que la boîte qui Abuja boy? La lettre na boubou, na bazin riche. C'est la boîte qui Abuja. Bah t'as dit je vais pas savoir. Abuja Collection. Goma et Gomez. Attention, c'est bon là. Ça me va, franchement. Quand tu pleures, je me réjouis. Et ça va passer à Goma. Donc voilà, merci beaucoup à tous les abakouks, merci à tous les warriors de Fali Poupa, Spiritas, tout, Yeriti, Watana, Betorine, Aetembe. Le bidette, c'est ça le 21 au jour J, je crois, moins 18 heures. Pas le 21, c'est toujours jour moins 18, 19. Voilà, c'est quand 10 jours, voilà, 10 jours pour un concert, il y a la scène musicale de Paris, Balobi, Maka là-bas, Mata Poutouluma, Mata, Maka la Matsika, la Poutouluma, Mata avec Héritier Watana, Monsieur le chanteur, il va chanter la scène musicale de Paris. On a Paris déjà, Somba Billet, on a Belgique, on a Autriche, on a Grande-Bretagne, on a par-ci par-là, Somba Billet, il y a la scène musicale de Paris, on a vraiment décidé pas Papi Babi, mais ça moyen Royemba. Artiste l'artiste va chanter. Donc, vous a décidé. Merci aussi à tous les villageois, villageoises. Merci à tous les de Gaulois, Gauloises. Merci à tous les lignes de Dekare Bachia. Moi aussi, je vous aime à mort. Merci à celle qu'on appelle Gus et Kaboué, Trois Fastar, la maman de mon cœur. Merci pour tout. Merci à Madame Rokia de Paris, Madame Ali Makamara, Batutu Baralapoto, Tolinga Rabino. Il y a trop. Voilà! Tolo bientôt, maman Zorolamba, maman pas ses bandits. Maman Rolamba. Maman Passi et Bandi, maman à Rolamba. Donc vous allez vous préparer, vous allez bien penza, vous allez bien. Pour maman Zolamba penza, et puis maman Rolamba au service biso. Parce que maman Lambi m'a rambuté à Kitoko, maman Rolamba, n'est-ce pas?
nani akobima nzambe biso bagarçon ya parchak tozalaka bongo so toloba emotoka biso bato minoro mike biso toka minoro kwa biso minoro eza baminoro kwa nayebi te bagâteau en fait nga na kwa gâteau en fait gâteau d'anniversaire oui gâteau d'anniversaire quoi gâteau d'anniversaire naza kwa gâteau chantilly naza mouillé naza batatou naza bapersil ngade carré boya e makambo eza bilo epe bango kani bana bacommentaire yepe asalanga kuna te macha je vois je lis mais je parle nana makasi te oyo répondre yo ok makasi mpenza oyo répondre bino so natali kaka boye esila bisalo natali kaka boye mishu mbembele natali kaka boye naomi lokwa natali kaka boye sherika tumba natali kaka boye mon président ta président na kakama boye président Flavien leka président Flavien moba répondre te natali subaka nzambe azali boye geta natali kotonga bi nzambe alola kepasa nzambe na nga est-ce que va traumatiser vie dans ndeni je profite pour saluer mon ami Sandrine Chitenge elle avait marqué Sandrine Chitenge la crème est fraîche mon ami je te salue de prière quelque part parler de coach la penza c'est ça donc voilà lelo ngala komaka makila mabe comme grâce atala luni comme la ndenge malamu dès que luni comme ndenge mabe lelo même no analyse bon tout me concerne analyse le quoi ba mikolo ba analyse intelligent à un moment donné dans la vie il faut tout réfléchir ça le quoi mikolo le quoi tout ba kenda pe classe réellement to kenda classe to zape tant que classe en gros to zape classe en gros ya comprendre ba cours na ba toujours le loco ba to batala rapide biso ba maile makasi ko le capé biso avant d'abord d'arriver alors sur ce point laissez-moi dire un grand joyeux anniversaire to ba botama lelo. Joyeux anniversaire à vous, que du bonheur, longévité, prospérité sur votre espoir, que vous prospérez à tous égards. Et voilà, nous sincères condoléances aussi le plus attristé. Ma famille, tout ça, éprouvé, vous être cher dans Bango. Au nom de Vérité Mise Officielle et toutes ces personnalités, on vous présente nos sincères condoléances. Voilà. Je disais qu'il y a une analyse, tout ça, mais tu me une analyse par rapport à Marambo, on a mon qui dans les réseaux sociaux. Parce qu'on va rabattre, on va rappeler, biso, va comprendre, biso, ma casse. Koleka biso pe batala maye makasi koleka peut-être biso pour batala so donc autant bandako ba professeur autant bandako ba colonel ba cadre élevé au bali ba quoi otala yo de carré il faut comprendre que na koyoka nini pas mon bali wa konga lo banini na bali kam na bana lo moko na bana boye en fait Naomi Lufwankenda c'est ça non Naomi Lufwankenda voilà Naomi Lufwankenda ou ya groupe Simba molonga ni ya Roger Kalala. Et là, on a le balance, le on le balelo, batubé, pour comprendre par rapport à vidéo Roger Kala côté de la chaîne RDC Comédie, c'est quoi RDC bien. Roger, et là, on a eu une vie, tu es louba comme moi. Tu es louba comme moi. Na balo ba baradage mon ebi ki na prononcer ngo bien te, mais yo ebi ko prononcer bien ko le kanga manchi ma meno. E ngalo makila munonanga. Makila ya munonanga na bwaka ndambu na mela ndambu bakongo balobaka soyo to bwaki likolo esongela ko na ilongi Holanda bamuso balobaka kiaku kiangani ya yo pour aller plus loin dans la vie ndekona yo la famille la famille sacrée balobaka te ya slogan te ya penza solo. Il y a un slogan de Roger Kalala. Il y a un slogan et dans la penza, il y a solo qui est la famille est sacrée. Peu importe nos indifférences, pas to kokanate, to ndenge mo to libumu papa différent, to maman différente. Mais to zalaka to ndenge mo te. Ata papa so botami lelo, ata moi sina mobali kuto ba pesa di mbongo, muto to zana comportement na libala. Parce que so ba ko comparer ko yoka na mbala moko ba divorce ngeza de belé te na ba parquet. Dans le quoi biso muto to zana comportement na ye. Donc dans la vie un mois de son sali kamfo yoka ni yoka na soni. Roger, avant ça les kambu dans réseaux sociaux, au talika à côté, au talika à gauche, au talika à droite. Obina luba na okasona na silama obina okasona silama oyebi sans polémique on se voit on se salit to sola bien na oyebi pe bien oyebi Roger donc dès que répondre à Roger tonton boni c'est bon rappelle normal
mais les camoufles sont ça on a réseaux sociaux au talikaka obikete je peux pas na on a bêtise mususu et randa ba tout faible on a expliqué on va faire le sali moi pas bêtise mususu sala moi pas bêtise mususu sali bon pas bêtise mususu ba sala la réseaux sociaux et randa bango le faible to ba na ba pété si là exemple typique ya no black mo butu simba pété si là azonga liki fimo normal abondal azonga fimo be normal na abondal ba pété tout to ko complexer na musika to complexer que tout le monde a l'autre côté si ko ba bino bo garda bo charisme wana mobali ya mobali ndebino bo comme ça qui mibali yango mobali ya pantalon mobali ya état d'esprit mobali ya ndenge nini o réfléchir ndenge nini o mema makambo Roger oza totalement d'accord na yo ya kosala vidéo pona koloba makambo eleka mais tozela bino bosala ba vidéo oyo lelo ya kointerpeller batu kala na ba 2012 na tongo kota simba de tozela ba rendre bandi lelo to rendre kalati eza 2024 2023 de mois aussi à 2021 et ba rendre ba 2000 combien ba 2018 ba 2015 et on t'a calé mata il fait boya série wana boya ko réclamer les biso boza ba malambo ba que c'est la famille té si la zala humilier les réseaux sociaux rocher kala lo van na télé yebi o le kala simba na choquer que na terrain no place oza na groupe simba mambo esaki ebele si la za mabe za malamu manchuma meno makila mnona o obwaka ndambo omela ndambo na groupe simba na mona mutaki parfait c'est tom da parfait na mona ngati na longoli mutu te na groupe simba mobimba mutu parfait azata wazanga masumu azate toyoka masoloti na groupe simba ngo to apena parto ba na groupe simba ngo ba pesa tupe ba matière kande bwaka na groupe simba ba ndebo zaka wana ba za effectif ba longwa te ba zalaka wana ba ça suma kambo ibele na groupe simba ngo pone bobwaka ba jeto bone bobwaka ba Deborah ne bobwaka ba Eric ne bobwaka ne bobwaka ba Simeon bo bobwaka ba jeto ça bango ne ça biso ko ne tinga na YouTube yebi ko nisho ni fois na jeto monte e choquinga ngai na fali bona ko da pasha ki na jeto e choquinga te sikoyo na groupe simba na bino si ba na finga sila olobi parce bi ke Simeon bo sala ke kiri na bino bo bebani yango ozwi monopole ya koya o bimisa voice banda kana no se ba voice te Simeon nani Roger banda kala pe ozala na kata télévision na YouTube au moins ndi ba sokola ka sila matin midi soir entre nous mabe ya sila ya simba kabino ne boyebi mais na réseaux sociaux to mona mabe aussi la sala moto te siko yebi sangai pona nini te bino pe baleki ne boyaka bo défendre sila peu importe moi na kata famille simba bo défendre sila te pourquoi bo défendre ka été pourquoi ce qui lelo quand le lobby est sur Gomez mutatonga des personnes te oui mutatonga des personnes te to yebi des personnes mutatonga des personnes mutatonga yemota mutatonga des personnes comme fait kelinga pa na boaki matcha po boaki licher parce que banda kala wana bino baleki ya groupe simba bo banda ko vanda bo mona nde Gomez o sokola ya na bino noyo na bino Roger o noyo na bino kwa de makaka na bozane pembe ko sala live na kakwana ya mukala black bo vanda na sala live na si yekutu succès boya moni yekuti Roger ndona muluba na keno boye ola yona keno sko pembe olanda tango yobi ke abo be bani ndo bimisi voice bo banda comme ça ba voice c'était poani te Roger si la zaka humilier les réseaux sociaux mutu moko te et dans la disciplinaire et dans la société chef à répétition avant dans l'émission pour défendre si la to c'est no défendre ça peut être si la malam pour comment ce soit 3 temps ça la vidéo muta peki c'est azati so peki ça dans groupe simba angati ko finga sila le quoi contraire ko finga sila donc vous allez d'accord dans groupe simba mobima na longo limututi c'est vous allez d'accord vous allez accepter ma finga Gomez na finga sila bobeki oui Gomez ça li bien na yebi na libota yaya tazama be so likambo ekomeli baleki ba défendre la kana so ba contredire nga yaya tazama be so likambo ekomeli baleki ba défendre ka yaya Hollanda Roger
na Naomi atani actrice malamu asala ba émission te pour na ba polémique alinga kota ba polémique te moi na komela na Naomi on to tourner ça ma bébé micro na ça ba émission te na comprendre na ngai après ça ane pe mutu peut-être ndependa ne ba tendance on peut comment so peut-être aleke pas de quand a commis à bakouk c'est logique nga tonga bolinga émission na vouloir na ngai ko na ba na raison na ye abona yelo ba anga na komisa ngo B ponga pe na chape B na I na C eke bongo na ben déjà ina B na C T donc abone OK c'est bon na Naomi le foke na linga tellement kitoko na linga couple na bino yebi rejeté dit ce qu'on tango vandi na live on est condamné Siméon tu es condamné Siméon yo ko condamné Siméon te so ça les sentiments de ma kaka mutu ko venir permettre bosala les live wana kwa ça ba kaka za mukala ba misala ba mikala yango wana yo tina répétition ka nyovi tina répétition ka nyovi yo ko elongi simple de ba film sur ba biso de sans poudre o yepe longi boyi o pour ka mafuta na tongo yepe longi boyi po che poudre kaka o che poudre to ye ka boyi yo ko sans poudre te o PCP lita ma chance de respirer pesa lita ma chance de respirer te bébé yo ka nyovi na crayon ma bébé ngo ba tracer la crayon te yo concilier aux anangote concilier on va tracer la crayon aux anangote au sommet pas maquillère so ba maquilleuse ba teke l'autre tout ba maquilleuse ba teke le quoi on va chaka on va tracer la crayon Roger tango yé ozo condamner Siméon pas ne bo bebani ndesko ko bimisa ba voice te vérité à un escalier petit commis c'est le ton de la vérité c'est ton exactement où il y a vérité balinga te vérité faut triompher na dossier assis là to bite que si là ndaza parfait to bite que si là ndaza malamu so le papier le ba fingama ya pour na silence na bino ba na groupe Simba so le papier le ba fingama ne bo ba ke papier le ba fingama ba finga papier le mais pour na silence na bino ba na groupe Simba so bo beta le bo na beso che ba et si lenge si là pourquoi quand hémorragie na te pourquoi so pourquoi quand hémorragie c'est bon qui d'accord doit accepter qu'il kamwango c'est que vous acceptez qu'il y a un c'est que vous acceptez qu'il y a un c'est que vous acceptez que vous avez hémorragie banda makambo banda kalema ba kofinga na ba polémique tant vous belle au foot ba to mbongo to so ngana a to so ngana a tant vous belle au pesa ba to mbongo en somba ba to na mbongo pona ba lobela ka ye na ba émission ba finga ba to misusu wana banda mona te wana bo sala semblant tant vous le Siméon du courage Ozolanda tango belle a un monopole ya kozwa mbongo ko pesa ba journaliste to sponsoriser ba journaliste pour ba finga ba ninga il va dire moment de bo beta lo te niet bo katango ba te trop c'est trop belle si kama kamo pekisa belle te tango lelo si la zaka imile na réseaux sociaux Roger ozala informer ba kasi au na groupe Simba si la senga mise en disponibilité na groupe Simba tu es informé oyebi ke sila yena longwa ko sonta longola Simba mtalongola sila na Simba zate ye mokonda longola na ye mokonda mi longwa na Simba osko no sosko pembe hormis na ba polémique de gauche et de droite tu es un frère pour moi je t'aime beaucoup sosko sans polémique penza décarré penza na casquette sa pembe osko sosko pembe oyebi son ba chulu na koto ninga chulu ba par rapport mais on a un problème à langue. On a un problème à langue. Tant aussi la zaka imile ba finga si la matin midi soir tant Rémi ma carte de Rémi avant l'émission on finga si là pour mon avat beaucoup t'en Rémi na bureau belt beaucoup t'en Rémi kunat beaucoup ça Rémi ni on ça bien on ça bien pensali oh ya to ye ba biso to ba félicitations ba ba comédien ngoti tout ça on est tout que non sur la tout que non sur pembe on ça bien pensa ezoa bouger ma carte de Rémi tant va y avoir une émission finga si là aya na émission finga si là Rémi avec atolo que yene mwana belle avec atolo yene mwana belle tant avec atolo que yene mwana belle a finga si là bo peksa Rémi beaucoup dans Rémi ba événement nyonso mwana groupe 6 mois balaka Rémi azanga te ba biso ba o ba lisu fait bo chat sauter c'est quoi le banda ba biso ba o ba lisu fait to ko to finga ka to na droit ya fait ça mwana Simba te bo chat biso bongo mais bango ko ba loba lo ko ba te aka
bobengisa bana bafete nyonso mwana groupe nsima balaka bo bazanga te mpo bao baza baexemplaire toki nango na pembe bao baka baexemplaire bao bafingaka te bao balobaka alleluya amen shalom shalom te bo mpe bafingaka ti ya roger toki nango na logique ke nanga na tia audio na yo to mpe émission na yo mais mpona moi ozalaki na makarte mukala na otya te mpona opesa makambo te na chaîne na banda lelo ti lobi akozwa te ye ozalaka bongo na jeton ye pa ya bokelingaka jeton okambaka nanga tosala biso lipa te wana moninga nanga kambaka nanga mukala black kambaka nanga black ne yalanga ye kambaka nanga black yalanga ntango mosekaka lokwanga ikamnere boye awasoma muka lokwa dekare no nabushakanga nabushaka penza malane kochi nabushaka mninga nokosaba jete nabushaka penza dekare gaso passion takaso bwaki tolo boye nzambe pero mo fe bima wa ma tatu mo boye ya croix mo croix penza fe vandawa on va le caca parce que l'émission parti mon lobby d'émission obi parti mon émission obi que dans le ba chroniqueur té dans le ba nani ba fan sur ba glow modèle lobby d'être déjà la base Roger si là en apporter parole té na ba pire petit tout ça ngou bien biso to ba pire petit na ye pour le quoi bino ba na groupe simba bo rejeter ye biso to loko taillé to zoué to adopté si les enfants produisent je n'ai pas dit comment ça abandonné attends le quoi Melchisedek place abîmé la yebanate le quoi bino ba ndeko na groupe famille na bo boye bo rejeter pour na za mwana ma basa sale comportement il na fini sa papier lombe belle a fini sa papier lombe té black a fini sa papier lombe té Roger na so mukie tangu black ata mwana fio nanyo Fallon Bitodi Fallon Bitodi ya sokola sila na de la tête aux pieds. Roger mona ngote. Kalala. Omona ngote. Fallon Bitodi aya sokola black, a sokola nani sila de la tête aux pieds. Mais tout monde a black azane black et black nana droit, ya va na bateau ba finga sila. Sila nana droit te va na bateau ba finga bateau mususu. Te o ki bona ndei. Nane mo sali ba ndei. Les gars, vous pouvez vous droit. Belle, ana droit, yo mata, na bato ba fingela. Belle to kota ba bi kalane bala na kena sima mu Kongo wana. Bate yaka Roger. Bate yaka. Bate sa alléluia amen. Basa la shalom shalom. Bate sa Psalm 23. To basa la ni. To ba pesa Ecclésiaste 27. Elobi ni kulo banga Ecclésiaste 27. Elobi ni na makambo na ibipete. Tu vas Jérémie 33:3. Elle va tambola na sima beto bela okota na événement na batanga na ba fête. Bato balanda ke na simutongo na basi na mibali. Bateyaka. Te si la ne face à la hypocrisie, ava na bato ba finge te biso ko to finge la ke bato bango ba pe yebe fa zana biso yebe fa buwa ka biso na nko. Na mwanda mwakana to sendeni. Na nko pena na mwanda mwakana. Ce soir bino on s'en fout. So penye soit bino on s'en fout. O mede simaya bini le pesa mutu mususu. Le pesa pe mutu mususu. Pa bangone bana droit black. Ata mona bato ba finga silat. Ben. Ata mona bato ba finga silat. Ko sila ne face a bomba bato ba fi o ba fingela ke ba tenandeni. Azana leke chuma kasi. Azana mura makasi. Azana malika makasi. Azana ese makasi. Ana mida makasi, ana Sandrine makasi, ana Dekare makasi, Miss Lolo makasi, Tendresse makasi, Bishop makasi, Zuma makasi, Kamana Dorcas Boloko makasi. Oh, la guerrière makasi, Batutu makasi, pena bien. Où ça on est? Où ça on est? T'es dans la droite. T'es. Bah conflit na bino un groupe Simba. Il faut les garder entre vous dans le groupe Simba. Donc, on va dire que ça s'assit dans les réseaux sociaux. Fait que moi, un groupe Simba, il y a le bon, mais ça part. Habite à la mais ça part. Pour y aller, entre parenthèses, dans son oeil, yaka, kamalanga yaka, zwaki tvanda. Yo tso vanda na émission. Au bord à jeton wana. Yo pour la jeton ne komaka. Comment nango? Parce que ça sans impact.
Donc, ça sans impact, pourquoi? Au tourner quand la belle vie TV, aux agitation, yo tourner, soit disant, yo, pire petit à black va mémo Nigeria, elle va habiller. Yo, la matzo tension, yo, la boto prématuré, yo, bota prématuré. Yaka, voilà Zénith. Yo bota prématuré. Yaka. Zwakiti yaka. Azeme ozion ezanga tata nozolu comme to bambela wana obota. Yo faut bota prématuré. Voilà Zénith. Et comment qui matière. Kaba mu azato kaba likamboyo. Ah. Eh. Yo. Soit-disant les kayaya. Et soit-disant pire petit les kayaya. Il va dire que les kayaya tant que dans Nigeria qu'on tourne film là-bas et baby là-bas au Djoukou qui. Il va quand même marquer que tourner. En foot le billet pas yo mon on prend ma billet. Yo on prend ma billet aller retour na séjour. Pas séjour qu'on a en Nigeria, c'est toi-même hein, tu sais. Séjour en Nigeria. Oh yo moko bébé. Na Nigeria. Oh yo moko. Nande okota nande obima na ba transport na ba ozwelo te yo tourner kana Nigeria o tourner kana mama ngozi o tourner kana Chukuma bana ba pe likambo te mama kamba Regina Daniel mama kambo oh ya ba kambo ngoti ba kambo ke o likambo yo likambo te machao oh ya baby sending après tango yo il y a des missions. Au moins, tu te ridiculises. Sans polémique. Roger Kouta Balokoutou. Oh ya kumi chaka no mi chaka ti. Po so me lo to no likambuti. No mi chaka wana uzano ngoti. Wana monite. Apesi yo ata yo da piono kanda. Na pe okana po bota na prématuré on ozani na zemi na libomo yo la belle vie si on place yo tourner ba pe ka rôle pe ça dadat ya ninyo ya ben eloni ya ko servir ba pe ka rôle ba servir yo ka si belle on na miniature belle wa ba na miniature yo le git daili na rejouer yo le git daili ayaka sima na maboka s'imposa yi babilo tout makole pa na yakata belle préféré belle kabana na daili yele gi daili te robot a prématuré bébé robot a penda prématuré robot a li chomé yaka Taliga terrain au terrain la biso biso terrain nga terrain biso de to décider awa yo ko décider biso ta yo comédienne yo mto maboti yo youtuber to biso biso c'est nous qui décide, c'est nous qui dirige, c'est nous les youtubeurs et les youtubeuses biso ba yutabi biso ne to décider awa to beti li pate e la zo ke na mbo e to elali ya kuna elali ya koto Hollanda Roger donc quand c'est mêlé nous on a pas problème au couteau on est sur ça conseil toi on attend soit conseil té ça peut pas ça conseil tant on remis à beta lobo on a mis ça kabola si la na belle vie tant on remis à beta lobo on a mis ça kabola si la na belle vie faut beta lobo on a mis ça série wana c'est ça no ba te remi ko ba bongo te baba yana biso ya groupe Simba te boloba te botika remi ça la sentiment na ye après avoir qu'on va 50 sango bela bonzaka e so be 100 so be 200 après avoir qu'on zombon wana ya beta lo bona mesa kabola bango abenga si la bébé lili boba finga belte po bela nani ba finga bébé bien remi na droit finga si la ko ba la droit finga belte po bela nani asala be nina maboki o boni bela likambuta bela likambuta dati tabala sa lo ba ka fimo un simple fimo ma boki ne likambuta dati
Comment on a hâte d'être à Paris, on a fait ses mots. Quand on a la camarade, la fille est belle. Oh, dans la cité. D'abord, la fille est belle qui est ma garçon. Non, désolé. Désolé. Dès que ma chia, na mata quoi, hein? Na mata quoi, ah ouais? Ah ouais, na mata quoi, hein? Yo robot après ma robot à l'ichombe. Donc, Roger, na dossier Oyokutu, c'est pas le moment de venir condamner, auto-condamner, auto-privilégier, c'est pas le moment. Moment ça n'a pas. Le quoi moment exact. Zano calme, silama na yo, salavino à l'aise, beta makamoko kara concentré na Naomi Frankenda. Moi ka Naomi Frankenda na vane na silama na ye. A silama na boya na ye. Ay o bitumba na baba nzoko. Ba yana biso ba matisne to ka passe. Dans le quoi si la belle black ba protana entre bango na bango. On s'en fout maman na bango. Moi makamo Roger, yo rosangote. Na temps normal. Si on a vidéo, no yo mo parce que makambo yo lo ba Roger ya na sens. Si on le ma 4 de mukala bo zena yo wana. Ama mo na sens te. Ama mo na sens te. Ay ba ta makambo ya ta na sens te. Yo mo na ka ba muso ba defi popi mo moti. Fa marié, asila menai. Ata ba bika lo ba ne cc mais asila na caméra. Ava ne kimia. Nani miss wana asila menai. Je suis garçon qui est na bango. Donc basila maki ya basila maki. Ikamnele boye. Ya rendre la résistance que na bongo en kolela te ko mama ko luka muto ona luka mama ko bundeza te ya kana biso ngano kana video. Yo boîte jeton ngape na ina zongisi jeton. Munda ko bunda azate jeton kaka tota ba rendre interdit de plairer. Mama ko leleza ba te ko lela te ko senga omondo senga ki recours. Mondo senga recours. Ana kana yellow dossier. Ya Angola. Mondo senga recours. Mona yellow da dossier zeni do silama. Batela mwana na pardon ya. Batela no bébé. Batela no bébé eh. Batela bébé silama. Ah. Silama, batela no bébé. Ah, vano esika moko. Vano esika. Yaya, sika na ko leka. Vano esika mama kama itali oto. Ngomi kosa makamo itali ote. Yesate. Roger soit le baki à propos le baki wana, c'est logique. Ani na raison na ye, mais nga mono que c'était pas le moment. Parce que si Simeon, c'est que Simeon mona que oui, et dans la cas bongo Roger. Sobo bébé na mutu, il faut obim sa vérité que ne bongo. So peut Gomez na ba voix sa Simeon boua kaka mais ya Gomez ya Simeon ko pèse na monte pas que sans impact. Olada. So pas la voix sa Gomez. Abouaka Gomez boaka. Bébé, les gars to sala ngot, rebit. Boaka. Boaka li chair. Boaka li chair to pèse li chair espace. Pèse li chair chance. Pesa li chair chance. Boaka li chair to eto CP ça je CP là. Donc le quoi Roger na Naomi bo vana na no calme bo silama na bino. Bo silama na bino. Le quoi bo mona bo bwana makambo moi bo lobalika mo ezate peut-être par rapport à groupe Simba, to peut-être et ba relation na bana ba ya mususu et do permettre te au moins que so lobby ou ya na so o CP là te garder nos silence. Olanda. Gardez nos silence. Pour Simeon, assez ma bête. Na mon ma bête Simeon salité. Opé Gomez à la caba Simeon. Le quoi coquille c'est un pété. Y'a pas Simeon comme ça ma chair. Ce qu'on a battu on le dit que ma paix ça va je ba YouTuber ba ma chair. Ne banane, bon le banane. Ba Deborah. To ba Eric Litanda. Bon le bango. Oh, il y a un groupe Simba, il y a un effectivement groupe Simba. Eh, vous voyez, Nasolana nani, quoi y a nani? Ah, quoi y a un nani? Il y a un mouindou boy, il y a un groupe Simba, on va appeler chef, il y a un mouindou boy, quoi y a un nani? Vous avez un commentaire? Il y a un gars bandeko.
Yalanga. La soirée. Pas de oh. La soirée makasi. Ambutu. To soirée ambutu kitoko. Eh. Yala bandeko. Kambwango. Kambwango penza. Kambwango penza babika. Voilà, merci beaucoup à votre Arabiso, merci à Kinshasa, merci à votre Malinga de Kariba Chia. Un grand merci à vous. Donc, à retenir. À la place de venir nous dire Ekitaki, et Mataki, et Salaki, et Zongsaki. On n'en a pas besoin. Terrain to comment déjà, bien on train kende déjà, ils ont à sauter. Yeah, masu eke comme na katika senge nous bongo bongisa mo bongso ndenge. Ba fa ba dinda, bo benga de ba bingisa ba mo. Foto dinda non na likambo wango. Non to dindite. Na makambo ba kota ba prison. Na makambo ba kota ba parquet ba bima. Aïe aïe. Na makambo yo. Ba kenda. Na makambo yo. Ba lana na ba kasho. Na makambo yo sime en côté lango kasho. Mais parce que mon force à bakuka côté kasho bimi. Aïe aïe. Siko entre parenthèses. Kabananga yaka, mukara yaka no. Ya, kaka. Yo na mata kwawa. Yo na mata ko penzawa. Awa penza awa. Yo milanga. Yo la la vérité officielle. Oh ya to ibani. Yo la ka awa olamka awa. Oh, yo la olamka mais bande ko bo sunganga so bo kelinga jeto bo tindelinga parti yango. Paka bana na bo keleme sous jeto. Parce que to saka boy. Kapo. Et que na bongo, ce que tout ce comédien mo boy, a se ridiculiser, a soit na ba YouTuber, c'est trop ridicule hein. Beaucoup bo so ba 600 ndeni. Bo so makamon pe ndeni, beaucoup ba grand ndeni. Bo remplacer ba si la moté, bo remplacer ba ici la moté, bo remplacer ba belgique ngo pété. Pour bon esprit té. Faut avoir esprit. Bon avoir esprit le roi Arline Woko. Bon avoir esprit le roi Cardozo 1000 esprits à s'imposer. Bon avoir esprit le roi Cardozo 1000 esprits. Mon ami, je te salue depuis quelque part. Cardozo 1000 esprits. Arapenza 1000 esprits mbila. On les gâté. Cardozo on les gâté. Cardozo et on les gâté, on les gâté. On les gâté ni na magambo on les gâté ni. On les gâté pas Cardozo. Donc, arrêtez Roger. On va le mais est-ce qu'on est au comé là déjà? Tu vois la musique. Mutako yoka nete ma yoka. Pas ton sama yoka. Pas ton yoka na bisoté. Donc, quand on yoka na bisoté souté, silama na yo. Batalo libala na yo. Na Naomi. Bon, on va faire kimia. C'est plus mieux. Au revoir.